Santo ya Moses elpona sepeno sozali kati na yango solo nkolo oyo lobesika mibale misato basangani na kombo na ozali kati na bango tala biso na esika oyo toye koteka te kosomba te kasi tosangani na kombo na yo ndenge tobandai mayangani kino na ntango nkolo ozalaki na biso moma ya motu esili kokoma oyo ezali ngonga toyokaka liloba na yo ya solo liloba na oyo yango ezali kosunga biso na vie quotidienne na biso toyeba ndenge nini tokotambola nzambe ezali mpe maloba oyo obongisaka mpona kolendisa biso esika bolembo ekotaki esika tristesse ezalaki esika tozangaki kondima bondimi na biso ekitaki kasi nkolo oyo yaka lisusu koravive feu wana ya bondimi katikati na biso solo tozonga na nzela na sembo yango natiki moma yango na maboko na yo nasengi na yo nkolo asiste biso zala na motei azala simple instrument oyo bongisi mokonda lelo mpona lingomba yango nde bimakati na monoko na ye ndenge moko mpe ndeko moko na moko azwa mikati na esika oyo nzambe dispose matoi mpe motema na ye ya solo ete maloba na yo koya na mabele malamu mpo ete bota mbuma longola molimo nyonso ya kongi longola molimo nyonso ya distraction kasi nkolo yo moko bongisa biso na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosantu amen bana na nzambe alleluya amen mateya na biso mokona lelo ezali bongo na mokanda ya 2 Chroniques chapitre 20 verset 1 à 4 2 Chroniques ezali bongo na Ancien Testament chapitre 20 verset 1 à 4 nakotanga bongo na kombo ya tata nzambe ya nkolo Yesu Masiya pe ya molimo mosantu 2 Chroniques chapitre 20 verset 1 à 4 elobi boye après cela les fils de Moab et les fils d'Ammon et avec eux des Maonites marchèrent contre Josaphat pour lui faire la guerre. On vint en informer Josaphat en disant une multitude nombreuse s'avance contre toi depuis l'autre côté de la mer, depuis la Syrie, et ils sont à Hatzatson Tamar, qui est en Guédi. Dans sa frayeur, Josaphat se disposa à chercher l'Éternel. Et il publia un jeûne pour tout Juda. Juda s'assembla pour invoquer l'Éternel, et l'on vint de toutes les villes de Juda pour chercher l'Éternel. Nakobandela. 2 Chroniques chapitre 20 versets 1 à 4. Après cela, les fils de Moab et les fils d'Ammon et avec eux de Maonites marchèrent contre Josaphat pour lui faire la guerre. On vint en informer Josaphat en disant une multitude nombreuse s'avance contre toi depuis l'autre côté de la mer, depuis la Syrie, et ils sont à Hatzatson Tamar, qui est en Guédi. Dans sa frayeur, Josaphat se disposa à chercher l'Éternel, et il publia un jeûne pour tout Juda. Juda s'assembla pour invoquer l'Éternel, et l'on vint de toutes les villes de Juda pour chercher l'Éternel. Bana na nzambe, alléluia, amen. Thème ya mateya na biso mokonda lelo ezali bongo, restons forts dans les moments difficiles. Mes frères et sœurs, les situations douloureuses de la vie nous font parfois perdre pied. Nous ne comprenons pas ce qui se passe. Nous nous sentons submergés et vaincus. Et nous avons l'impression que jamais notre vie ne va s'améliorer. Mais c'est faux. Po ete nzambe azali na contrôle ya ba obstacle nyonso oyo ekomelaka biso na vie. Po ete abongisela biso nzela oyo tokoki kobima. Nzela yango ezali nini?
nzela ya nzambe toyebe ete makambo ntango mosusu soki elekeli biso toperdaka pied wana eza ya solo. Face à une situation quelconque, tu ne sais plus où donner pied. Obandi komituna surtout biso bana na nzambe ndenge tobondelaka toza ba chrétien toza na foi na nzambe. Souvent pe avant ya kosala likambo songolo okotuna pe volonté ya nzambe. Po tomitambusaka biso moko te nzambe mutatambusaka biso. Na kotuna volonté ya nzambe wana nzambe akoki pe kopesa accord kesala likambo songolo. Kasi na ba circonstance mususu ezalaka po seli likambo yango olekende ndenge yo lingelaki na réussite, il y aura toujours des embûches. Eza te keza échec nano komi na finalité ya demande ndenge yo senga po nzela oyo sengaki ezalaki mpozwa réponse positive likambo oyo lingi osala ekokisama. Tant que nanu likambo yango ekokisami te baobstacle bandi koya na nzela baembûche elembisaka bandeko ememaka biso na komitunaka bakestion ebele. Soki nasalaki likambo yango nga moko na volonté na nga elinga kozala raison o mpo osalaki otunaki volonté ya nzambe te bana na nzambe alleluya. Kasi ndenge nini natuni volonté ya nzambe apesi mpe accord papa to mama kokisa likambo yango kasi nesika nazwa résultat positif nazali kokutana kutuna ba obstacle ezali koenfonce nga ezalaki volonté na nga te. Pourquoi nakomi kokutana na situation oyo bandeko tomitunaka ba question ebele. Nzambe alobi na biso tokitisa kondima te ata tozali na ba obstacle ye azali na contrôle ya nyonso wana ekomeli biso na vie po ete oyo yabongiseli biso ekokokisama kaka. Esengeli na biso totikala kaka na nzela ya nzambe na nzela ya nkolo Yesu Masiya. Nous sommes humains, nous réagissons émotionnellement. Maintenant, comme le roi Josaphat, nous devons agir selon ce que nous savons être juste. Josaphat azalaki na kobanga tango batalisaki ye ete bavoisin bazali koatake ye. Mais atikaki jamais kosede na kobanga wana. Abandaki même pas ko se poser ba question na motema na ye. Il n'était même pas en colère contre Dieu ou à déprimer. Bien au contraire, alukaki elongi ya nzambe pe asengaki secours ya nzambe en même temps asengaki ba peuple nyonso ba joindre ye na jeûne pe prière po ete nzambe ayokela bango mawa bana na nzambe. Alléluia. Amen. Oui, notre Dieu est juste. Bandeko tango nzambe apesi yo nzela ete osala likambo songolo po ete yo kotisaki demande ya pesi yo nzela réponse ezali positive. Peu importe ba obstacle tokokutana na yango bandeko tozala na kobanga te totikala kaka na makolo na ye nzambe. Ba obstacle ekomeli biso eza échec te, victoire eza ya biso parce que toza na nzambe. Ndakisa bapesi biso na mateya mokolo na lelo Josaphat ntango bayebisi ye bapeuple ya bamboka 315 basangani baselige mpo na koya kofaire guerre na yo. Josaphat abangaki po aza mutu atali population na ye atali bato nyonso basangisi ba force na bango pona koya kobungisa ye. Kasi na bondimi na bonzambe elike ozalaki na ngwepa ya nzambe asedaki na peur wana te. Au contraire, ase décidaki na koluka elongi ya nzambe. Et la décision wana associé pe ba peuple na ye pour nous dire que li bondeli ya lisanga ezalaka pe na efficacité associé ba peuple to gêner to lela liboso ya nzambe yende mutako bundela biso face ya population oyo eza koya koluka komene guerre na biso ndenge moko pe biso lelo ba na nzambe ba obstacle oyo ezali kokomela biso ya solo ezali pas tant tozali ko vivre yango koloba yango boye eza mo ezoleka nango kasi ntango ozali kovivre na kati ya badifficulté wana baobstacle wana ekomelaka biso na vie bandeko ezalaka pasi tosede na pasi wana te tosenfonce na perte te na désarroi te kasi toluka elongi ya nzambe to associe pe
bandeko na kati ya mabondeli ya bitumba na biso wana genre kosenga concours epai ya basala nzambe naza na likambo songolo soki bokoki kosunganga na mabondeli kosenga mpe na baninga bandimi toza na situation quelconque tosangisa mabondeli na biso epai ya nzambe tolela ayoka ayanola apesa réponse ya malamu bandeko ekotouche sensibilité ya nzambe mpo nzambe azalaka indifférent liboso ya bana na ye te au contraire ndenge apermetaki baobstacle wana akoecourte durée nango mpo continue toujours na kolela te mpo continue toujours na pasi te au contraire prière wana ekoaccéléré victoire ya demande oyo osalaki soki nkolo apesaki yo réponse ete ezali positive kokisa likambo songolo ntango okokisi yango okozwa mpe kimia ekopesa yo mpe esengo bana na nzambe alleluya Amen. ndenge moko lelo biso mpe tolanda exemple ya roi Josaphat baobstacle nyonso tozali kokutana na yango badifficulté ntango tokotika yango epai ya nzambe mpe tokoplede epai ya nzambe ye nzambe akoyeba kolongisa biso lokola roi Josaphat, c'est-à-dire ne pas nous laisser dominer par nos réactions naturelles et décider de faire ce que la Bible nous enseigne. Nous devons courir dans la présence de Dieu. Nous n'avons pas besoin de chercher des solutions, de passer des nuits blanches à nous inquiéter. Courons-nous réfugier dans le bras du Seigneur, il nous donnera une stratégie de guerre qui nous conduira à la victoire. Alléluia! Amen. Stratégie ya nzambe pana biso bana na ezali kaka mabondeli. Mabondeli, mabondeli pe mabondeli. Ngamba la msuku tunasekaka na lobaka nzambe apesa biso CDI oto senga ete. Okoyana likambo songolo yoza na posa solution immédiat. Ayebiso mama ko bana mabondeli. Papa ko bana mabondeli. Mais na bondelaka déjà ngana sengi kolo kokisela nga likambo songolo ko bana mabondeli. Stratégie ya bana na nzambe o eleki mabondeli ezali te. Libondeli ezali arme efficace ya mwana na nzambe. Secret ya victoire, ya vie na biso, devant ba obstacle, devant ba difficulté, devant ba mariage na biso eza ko battre l'aile, devant stérilité, devant kozanga ko bala célibat, devant échec scolaire, devant oza ko luka musala ozozwa te koba na mabondeli. Yikampi ko na mabondeli. Ça sert à rien. Ya ko baluka en rond. De poser 1001 questions pour qu'on soit dans une solution. C'est pas la peine de te torturer moralement en te posant plein de questions, en faisant des nuits blanches pour ma kamboleki, pour ngikute zoyate. Otali télévision ba chaîne nyos aussi ici. Otangi ba roman je ne sais pas moi, nyos zo le kame ponge zoyate parce que zangi kimia kati na yo. Bandeko, ata otikali ndengo zawana sans se confier à Dieu okotikala na okozwa kimia te po mutu apesaka kimia na vie ya mutu eza kaka nzambe tango ozwi mokumba yango opesi yango na maboko ya nzambe ose décharger na fardeau wana ndenge moko alobi venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés je vous donnerai du repos bandeko tolukaka pe tokotana na bozindo ya verset biblique wana ye nzambe asali biso tondimela ye eza grâce po ebele bazotelengana na ngongo biso nyonso toza kasi biso totali bomoto na biso te tolekisi ya nzambe liboso tolobi dimanche tozala na rendez-vous na tata na biso na ngonga ya 14h toye mpona kokumisa ye bandeko vie kozala kaka rose te na nzela ya baobstacle wana nzambe mpe azali kotala kondima na biso. C'est pas parce que obstacle likambo songolo pasi et perdurer dans le temps qu'il faut te baisser bras, te pesa nzambe mukongo, te kota dépression, te luka nzela ya bonganga, po tozwa mabala, po tozwa mabota, po tozwa bozwi. Non bandeko. Solution ezali kaka epai ya nzambe. Zonga na yo kaka na makolo na ye. Lokola Josaphat. Zonga na makolo na ye, lele la ye. Si besoin, associe l'église na combat na yo. Associe l'église, wana eza facultatif bandeko. Associe l'église
na problème oyo oza nango mabondeli ya lisanga ezalaka mpe su na efficacité makasi nzambe akoyanola nzambe akoyanola akotika ona pasi wana éternellement te akoyanola yo akolongola pasi wana akopesa yo libala akopesa yo mosala akopesa yo kimia akokota likambo na yo na bafamille boyokana ezali te mpo na eloko quelconque bowelelaka baboti batika lopangu ekoma matata parceke biso toza na poto balongola biso na succession nzambe akokota likambo na yo mpo kozi na yo ezali juste oluki komema likambo yango na bomoto te kasi omemi yango na bonzambe oluki ye nde nzambe aya kosala aya kokota likambo na yo ata kutu makambo ya lopango yango bakotaki yango na nzela molili bandeko lokuta ntango nzambe akotaka likambo na biso tobimaka toujours bavictorie bana na nzambe alleluya Amen. Mes frères et sœurs, quand tout s'effondre, deux choses demeurent, Dieu et nos valeurs. Ce sont les deux piliers auxquels nous devons nous accrocher jusqu'à ce que les obstacles passent. Notre valeur sûre en temps de crise, c'est notre fidélité, c'est-à-dire notre attachement, notre engagement envers une cause ou une personne. Fidélité na biso bana nzambe ezali engagement ndenge na uta ekoloba oyo tozwa liboso ya nzambe ndakisa lelo dimanche tozala ba programme mais na kati ya ba programme na biso totikeli nzambe ngonga na ye oyo tosigne engagement na ye ke dimanche nyonso na ngonga ya 14h tokobanda kozala na mabondeli nzambe azotala biso mpe na fidélité wana malgré bapasi badifficulté abi tozana biloko mibale ya valeur na kati ya nyonso wana ezali fidélité epai na ye nzambe oyo ezali valeur mpe bondimi na biso kowumela mpe kokangama epai na ye nzambe. Mais bien aimé, quand le vent commence à souffler, nous devons rester engagés à tout prix. Mais bien aimé, soki totali na mokanda ya Galate chapitre 6, verset 9 et le Bible. Faisons le bien sans nous décourager. Oui, si nous allons jusqu'au bout, nous récolterons quand le moment sera venu. Et le Bible, mokanda ya Jean chapitre 9, 31, waneza ba verset biblique pour accompagner verset biblique au totangi mokona lelo ya thème na biso mokanda ya Jean liboso totanga na Galates chapitre 6 verset 9 bon mokanda ya Jean chapitre 9 verset 31 et le Bible nous savons que Dieu n'exauce pas les pécheurs mais qu'en revanche si quelqu'un l'honore et fait sa volonté il exauce bana nzambe. Alléluia. Amen. Deux versets bibliques on a pour la pesi biso pour na fortifier biso par rapport à la fidélité na biso et pas na nzambe pe attachement o ezali deux valeurs nzambe alobi na biso na moment ya ba difficulté to bossa na yango te ezali Dieu et nos valeurs. Nzambe na kati ya ba promesse na ye akosaka te soka lakaki o likambo songolo ekokokisama kutu toloba yango biso nyonso ya nzambe nde eumelaka. Peu importe ba obstacle okuta ye nango, peu importe durée ezwi, mais nzambe apesi biso pe arme ya ko écourter ba difficulté wana po perdurer dans les temps te alobi to se réfugier na mabondeli to zala na se ya makolo na ye to se garete to tambusa makanisi na biso te to lela te to ima te to sala ba nuit blanche te to poser ba question ebele te kasi to sala lokwa Josaphat to kima na mabondeli au besoin ndenge Josaphat abengaki ba peuple po mutu nyonso alela na cause wana biso pe tokoki ko associer ba ndeko na biso ya lingomba au besoin
tokoki ko associer bango mabondeli ya lisanga ezalaka pe na efficacité na ba verset biblique on nzamba pesi biso eza pona kotalisa biso ke ya kosaka te tango totosi fidélité na biso liboso na ye totikali fidèle epa na ye totali ba obstacle wana te tozongi nsima te totie bolembu te ye nzambe akoexauce biso kaka kokokisela biso oyo ezali bosenga na biso bana na nzambe. Alléluia. Amen. Mes bien-aimés, donc pratiquez-la chaque jour. Nul besoin de chercher une solution à vos problèmes, cherchez plutôt à mieux pratiquer la parole de Dieu. Ne retournez pas en arrière, ne retournez pas à vos péchés du passé. Persévérez à bien faire. Continuez d'obéir aux principes de la Bible. Tout ce qu'elle dit est vrai et vous verrez chacune de ses promesses s'accomplir dans votre vie. Bande konangai, topé sa priorité pa ya nzambe. Po ete ye azali mozalisi ya likolo na se. Yende oyo atindaka mwana na ekolo Yesu Masiya aya kokufa pona masumu na biso. Mes bien-aimés, le plus frustrant dans un moment ténébreux, c'est parfois Dieu ne nous parle pas, ou presque. Oui, c'est vrai. C'est vrai. Devant la situation quelconque, aux maladies, na invité mutuna mutana témoignage ya vie na e nini o ekomela e azana bosenga nzamba intervenir pour na tina likambo yango. Asengi pe concours à basala ya nzambe po toyebi na kati ya lingomba tozana bandeko oyo nzambe abongisa asololaka na bango oyo bazali litoi ya nzambe pe monoko ya nzambe bazali koya kotransmettre biso oyo nzambe azali kotalisa mpona biso mbala mingi na basituation quelconque tokutani nango ezali kotungisa biso okei koconsulte nzambe à travers basali na ye bandeko mosala nzamba kosala o plaisir te soki nzamba talisi likambo tatalisa yo et ba moment wana ezaka frustrant c'est vrai pona nini nzamba zoyandola nga te natikala intègre liboso ya nzambe nayaka mabondeli nakendaka veye napesaka dîme makabo nazangisaka te eloko songolo ekoleka te oyo ezali koengage engagement na nga na nzambe nakokisaka yango toujours kasi na likambo songolo nzambe atikali kimia azoloba eloko te bandeko c'est très frustrant moko na biso na esika oyo tozali mbamoso esi toleka na esika wana yango te ezongisa biso na masumu ya kala oyo ezali ke lokola na consulté basala nzambe azoloba eloko te nakeye pa mama Mbikudi ye kutu azalaka soki kaka okoti yo kutu nano olobi te ye moko bandi koyebisa yo oyeli boye lokuta bandeko ekopesa yo litomba te sata apesaka na gauche abombeli yo marteau na droite tango akobeta yo bandeko ezalaka pasi silence ya nzambe alobi le contraire ya promesse oyo apesaki yo ya liboso te silence ya nzambe elobi te kaboyisi yo likambo songolo oyo akordaki yo bandeko wi ya nzambe ezalaka wi mpe tikalaka wi nzambe ntango azali na silence elobi te kaboyisi yo likambo songolo ezongisa wana banzela kala te nga na bandaka komela nazalaka mama ya moziki nga soki na uti musala na nganda fo bayebake nazali depuis nakoma kobondela maloba ya nzambe eteyi biso totika banzela na tika lelo nakomi na likambo songolo naomona port ya nzambe te na likambo naza nango tika nazongela bandeko na ngai ya mokili bandeko na ngai ya moziki bazalaki soko ozwi likambo bakolanda yo bandeko barealita moziki soki toyebi yango toza batu tozonga lisusu kuna te totia makolo na biso te moziki bambongo moko na moko ndenge yaka kopesa basangisi bapesi yo eza ndenge mpe basangiseli yo mikumba bapesi yo pasi ekoteli yo na kati ya libota oza na yo na mbongo bana bakoma batomboki mobali avandaka lisusu na ndako te papa depo koma na vi ya nganda mama mpe achangea na ye stratégie kimi ezalaka lisusu te na kati ya ndako ngande kopesa yo litomba te tikala kaka na makolo ya nzambe tikala kaka na makolo ya nzambe ya solo za frustré
kola lobito ko bakana nzela mabondeli bane onga nazaka na za frustration na bondela ratena senga ka bolimbisi pona ebite nkolo atikali silence na likambo wana pona nini tellement nazana kimia te moyena bondela malamu ezate na senga ka malimbisi oyo nga nayebi na sali na o nayebi te ye nkolo alimbisaka bandeko to experimenta nga la sala ngo yango na o témoigner na kofuka banasenga na ngaka bolimbisi mikolo nyonso peu importe ta ekozwa bongo mukolo pe maloba ya mabondeli ekozonga na munoko na yo okoyeba te souvent esalamela nga so esalami ndenge wana okomona pe likambo efrustraki yo epesi yo kimia solution ezwami nesika tokima tozongela baninga ya kala tozonga banzela ya kala bana classe depotika kotriche banote ekita eza raison tozongela kotriche tu peux tricher bakangi yo baannule bakote na yo nyonso par contre soko trichaki te otangi ndenge esengeli note wana ozwi eza ya yo mérité yango okozwa diplôme na avec fierté c'est pas la peine de tricher ça ne nous honore pas eza identité na biso bana nzambe te totambolaka droit dans le bon chemin mama nzela moziki ekopesa o litomba te ozwaka bambongo moziki kasi ozangaka kimia ozalaka mama likele bokongolaka bambongo muta liboso ale ya mibale ale koma ya misato bao baliaki balingi kozongisa mbongo te ebendela okoswana nzoka bandeko ya bonzambe boza na bino bandeko kaka na nzela ya mabondeli bobenganaka na bapartage bosunganaka na makambo ya bonzambe bosololaka po ete misala nzambe ekende liboso tala kimia oyo ozwa na vie oza na moto ayaka kotelemela niongo te ke oliaka likelemba na tour na ngai yango lingi kopesa te mpo na nini esilisi na valeur liboso ya bana papa na ngando kozwa litomba te silence ya nzambe ezali non te bandeko. Nous avons alors l'impression qu'il nous a abandonnés ou oubliés. Quand Dieu est silencieux, cela veut dire soit que nous faisons la bonne chose, nous avançons dans la bonne direction et donc il n'a pas besoin de dire autre chose. Alléluia. Amen. Dans la réponse à frustration, quand on a bon moyen de biso soki nzambe azo ya nolate na likambu songolo oyo sengaki. To sala ngo er nyoso bando benga mosala nzambe. Papa nkola lobi nini mama na nazwi réponse te. Soki nazwa kinde sina yebisaki yo. Des fois kutu papa paza mutu etungisaka epe. Bandeko nzambe alianoli biso soki alobi eloko te ezate kapimeli likambo wana au contraire alobi toza ko avancer na bonne direction asala posa loba na biso quoi que ce soit te bonne direction wana bandeko ezali mabondeli oyo tozali ko adresser epai na ye po ete ye ayanola biso nzela oyo eza tellement nzela ya malamu nzambe alingi tokontinue ndenge wana amoni so likambo akobakisa te po soki ezali aloba akoloba na yo kaka continue kobondela na oyo alobi continue kobondela na oyo pratikaka deja libondeli eza nango kaka likambo moko nzoka na ntango ya likambo oyo oza nango ozozela nde resultat nango ozozela resultat ya likambo wana kimi ekota na kati ya couple bana bazwa kimia milimo oyo tokutanaka nango na nzela ndenge totambolaka baninga influence ya baninga ebemi bana na banzela ebelebele oyo ezopesa biso baboti pasi tozozanga kimia kolo ayanoli te aza na contrôle ya situation wana ntango toza kobondela aza na liloba koloba te po ete toza sur la bonne voie sur la bonne direction alingi na mabondeli et résultat ekozala certain. Dans les deux cas, faisons toujours et continuons à faire ce que Dieu nous dit, surtout en temps de preuve. De continuer prière. Mes frères et sœurs, c'est notre obéissance qui nous conduit vers la sortie, pas nos pleurs, pas notre tristesse. C'est plutôt notre prière et notre lamentation à Dieu, comme l'a fait Josaphat. À Luka Kinzambe, na prière. Dans la souffrance, nous sommes tentés d'arrêter de bien faire. Dès qu'une situation difficile survient, nous arrêtons d'aller à l'église. Nous ne voulons plus prier.
nous commençons à avoir de mauvaises attitudes. Mais bien aimés, nous sommes en train d'échouer et de nous enfoncer encore plus dans notre douleur. Épreuve ezali épreuve, babengango épreuve po, ça dure dans les temps, c'est pas qu'il durera éternellement. Topesa nzambe mokongo te bandeko na ngai. Na situation moko tozali ko vivre. Topesa nzambe mokongo te, totikalaka na makolo ya nzambe, toyika mpiko, tokoba na mabondeli ndenge Josaphat asalaki, abangaki na bomoto, me na molimo ayebaki ezali na nzambe osoka koti likambo na ye. Peu importe association bamboka yana esali bakolonga ye te po victoire na moto akopesa yango ezali nzambe. Ndenge moko nga na yo lelo, peu importe situation tokuta ye nango, peu importe durée ezwi, mabondeli na biso kute komi ya kolemba, tolobi nzamba bosali biso, alingi biso lisusu te. Aye koyebisa biso ke bwana bomoto moto ezali koloba. Tozala na confiance na ye nzambe ndenge Josaphat azalaki nango, toyika mpiko na mabondeli, ata tozwe yano tout de suite là te, ata lobi eloko te, c'est parce que nous sommes sur la bonne voie, nous continuons à prier, topesi nzambe mokongo te, et victoire na biso ekozala certain. To s'enfoncer na douleur te, na pleur te, na ba souci te, na tristesse te, na dépression te, et qu'on meme la biso loko moko te, et qu'on bakisa kutu problème du kolo ya problème. Avant, problème est bakisama. To ça déjà la solution ezali prière, to prier. Pour prière na biso et accélérer volonté ya nzambe kokokisela biso ezali posa na biso nesika tokomi bakisela souci frustration topesi nzambe mokongo na nzela ya souci ya dépression ya milangwa ya kozonga kana bavi na biso ya kala ememeli biso bapasi ebele nzoka tozali na biso kana na likambo moko oyo tobandaki kozela nzambe akokisela biso ntango omoni nzambe azoloba te ozongi na vi na yo ya kala ememeli yo nyonso na uti ko énumérer maladie, souci, frustration, qui mezangi na ndako makambo ebele. Okomi na makambo ebele yo moko bandeko. Oyebi lisu ko gérer ngote. Nzoka soko tikala ika na makolo ya nzambe. Na likambo moko oyo zalaki na ngo posa. Preuve wana elingaki dire éternellement te. Kasi tango komi na makambo ebele bandeko ti sais plus où donner la tête. Bana na nzambe. Alléluia. Amen. Sortons de là. Na vie ya kala tozonga te bandeko ndenge totika ngo libela makanisi ya kozonga la vie ya kala eya te na mitu na biso. Obéissons et continuons de faire ce que Dieu attend de nous. Cela va accélérer le processus de sortie. Mais bien aimés, mettez les situations de côté et continuez à vivre. Dans Luc chapitre 12 verset 25, la Bible nous dit: ce n'est pas en vous faisant du souci que vous pouvez ajouter un jour dans votre vie. Devant l'épreuve, on s'enfonçait na ba souci na makambo ebele bele. Apôtre Lika lobi, eza na kosala souci tende ko bakisa mukolo moko na bomoi na yo. Bandeko soto bito ke musika, moi je pense que tout ba souci zo longola biso nde mikolo. Pourtant tie souci et kotisi yo souci ya makaso beli malade. Malade wana peut-être ekoki ko écourter vie na yo. To kanga malanzambe, to yikampi kona mabondeli. Mais bien aimé, souvent les épreuves nous paralysent. Nous attendons qu'elles se terminent pour recommencer de vivre. Dans cela, restons calmes. Le Seigneur va nous sortir de là. Du moment où les difficultés commencent, il y a déjà un programme, une date de fin. Il ne veut pas juste que nous sortions de cette épreuve. Il veut que nous soyons grandis et fortifiés par ces épreuves. Bana Nzambe, alléluia. Amen. Épreuve ezali kaka épreuve ndenge nkolo ye moko alobi ezali te nzambe aza kotrouve plaisir ntango yo ezosouffrir ezali kokolisa mpe bondimi na biso ntango okangami na nzambe na nzela ya baobstacle badifficulté nyonso okuta ye nango bandeko ntango tokomaka na suka ezalaka esengo wana epesaka biso mpe l'expérience de vie
okobanda kutu kosungela pe ndeko oya koya na problème songolo epai na yo que ta la situation nga na vivre boye tellement que yo vivaki yango déjà tu t'es attaché à ton Dieu otikaki ete otikalaki ferme epai na ye Nzambe ogardaki ba valeur na yo au contraire oyikaki ndepi kona mabondeli okosunga pe ndeko oya koya kolelela yo na kolakisa ye kaka nzela ya Nzambe ke nzela oyo ya malamu epesaki nga kimia yo pe landa yango epesi biso expérience de vie. Et ça peut une façon, c'est comme une école. Dieu nous instruit. Na ba épreuve, na ba difficulté. To yi kampi koto kangangana e to cédé. Ko cédé des amabé. Au contraire, nous devons nous attacher à Dieu en associant de prière. Alors prière n'a vrai sens et amour. Sans regret, sans retourner en rond, sans se poser des questions. Lokola Josaphat, tant que une nouvelle à Bangaki, n'est pas biso tant que tozoka ba épreuve comme la biso na vie, toninganaka, tant que tokozonga na bonzambe, to kangama lisusu plus c'est pas ya nzambe. To bonde la totalisa ye ba pasi na biso, bande kwa zali côté ya biso zali kotangisa biso c'est une école. Tant que tokoma na suka ya épreuve, on sort grandi et victorieux. Maté na biso mokona le suki bongo na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosantu. Amen. Amen. Tokobondela mpona mateya. Nzambe tata mozaseli kona seto pe si merci. Tala ngonga kitoko si kopesa biso na koteya biso mokona lelo. Ya solo ezali veki quotidien na biso tant que toza ba ima na mokili oyo nkolo. Tokutana na makambo ebele oyo elekaka makasi na biso. Eningisaka bondimi na biso. Nkolo lelo yo lobi na biso na kati ya bepreuve wana to garder ba valeur na biso o ezali fidélité epai na yo pe attachement epai na yo Nzambe na ba moment ya faiblesse nkolo zala na pona biso ya solo soko pesi mateya moko na lelo po yebi veki ya moko na biso nesika o tozwami na kati ya mabota na biso na famille élargie na ba vie de couple na epai ya bana ba difficulté tozali kokutana nango pape lekeli biso na biso moko tozokoka te tokoma komituna ba question ebele nga nasalelaka Nzambe na ndimela Nzambe likambo ewumeli na vie na nge lingi kolongwa te pona nini papa mbalebele pozali koyanola biso te o nkolo tala bolingo na ezali monene yo lo biso ko garder silence c'est parce que nous sommes sur la bonne voie osengi na biso toyika mpiko na mabondeli papa exaucer mabondeli na biso moko na lelo yanola moko na biso papa ya solo dire ya bepreuve ane pesaka pasi etungisaka kolonga na ebete so bimisi liloba na yo zonga ke pai na ote so kosai misala na yango te tika ete liloba yo kwa na mabele malamu ezali mitema na biso kolo yanola biso na nzela ba prière na biso écouter durée ya ba difficulté tozali kokuta nango ya solo ezali école na suka na moto zaka plus que vainqueur école isaka biso papa ezali bongo tomona yango na ba makambo ebele oyo tokuta nango na vie kasi oya lelo pe ezali moko ya likambo ezali kotungisa ngai pe ndeko na ngai ndenge tozwa mikati na esika oyo biso towumeli kaka na sama kolo na yo yango tosengi na yo nkolo na nzela ya mabondeli na biso tika eto accorde biso faveur pona koyanola moko na biso pona kopesa ezali posa ya mitema na biso pesa misala pesa mabola pesa mabala pardon pesa bandaku pesa mikanda pesa bozwi pesa kimia kati na bana o batomboki babimi libanda kolo yeba kozongisa ya bango yeba kozongisa bango na kati na ndako ndenge biso baboti tozali se na sema kolo na yo na nzela na biso tomemi pe bana na biso Nzambe tomemi basungi na biso banso to umela na sema kolo na yo po kimia ezali kaka epai na yo Nzambe papa yo lobotiki moko te libanda ndenge ni biso baboti tokozala na sema kolo na yo Yawe bana na biso bazangi kimia ndenge ni biso baboti tokozala na sema kolo na o Yawe tozangi bandaku tozangi misala tozangi makoki o esengeli na biso po ete to subvenir na ba besoin na biso papa yo lobi ozali réponse à
tout. Réponds-nous, Seigneur. Toye pai na yo. Na maloba mokona lelo oyo te ibiso. Po toye biete. Elikia ezali pai na yo. Pe eyano ezali yo. O ni moto nazali kosuka. Motema ya mwana moko na moko ndenga zo mine sika oyo. Oyebi nini pesaka epasi. Kolo kende kolongola pasi wana. Visite moko na biso. Pona kopesa kimia. Po ete vi na biso ezala heureuse. Pambate yo lobi kati na yo. Esengo na biso. Eleki ya États-Unis. Merci pour la nyonso. Merci pour la maloba moko na lelo. Merci pour la présence à mwana moko na moko kati nesika oyo. Lokumu kengo zonge pai na yo. Sasa epipe lobiko na lobiko. Na bondeli pe na sengi. Na kombo ya tata. Pe ya mwana. Pe ya molimo mosantu. Amen. Amen.